Yaya kolala kolamuka ezalaka habitude te makambe ko lekala mokili oyo ezali ko pesa mutu ko soya ko sakana te na ebite to ko sala ndenge nini makambo te ko lekala mokili oyo ya soki ba beteli ozo kanza lokola maseki kaka soki comme na famille na bino nde okomona yango makambo ya solo soki eloko nano mona te nano yoka te koloba te ezalaka te tokei awa na Lubumbashi ou en temps ya couple moko ya église ya message Branham bakei ko bala na devant Mburamatari officier ya l'état bourgmestre abalisi bango mariage civil et comme tango ya bipwepwe bayasi bango kaka ndenge ezalaka mwasi na mobali ba s'embrasser na monsieur ya l'état pour la confirmer bolingo oyo oyebi ke couple oyo ba habite biso bato ya message to ko s'embrasser te ba boyina bango ko s'embrasser biso ya l'état. Oh, quelle humiliation! On n'a pas seulement ils n'ont pas seulement humilié officier de l'état bourgmestre mais aussi l'état congolais. Donc baboyi que l'état reconnaître basali mwasi na mobali. Est-ce que mariage oyo ezalaki mariage ya solo to ezalaki mariage ya lokuta? Allez, officier ya l'état peut annuler mariage civil wana et salamité. Soni pe mawa babimi pe libanda babandi ko kanga photo lokolo babalani nzoka ba annuler mariage na bango. Tango babengani bango na babengani bango na kati ya salle. Bourgmestre aleki na célébration ya mariage ya bato mosusu kambo ya soni boy somo yango to kosolo yango awa na émission ya lelo kaka na émission lelo to kayamba bongo Dr Gulin le bourgeois nzambe ya loposo akotalisa biso boni maladie ya loposo yaka ozana ba problème ya loposo wana problème ya banduta souke botaka te wana besoin ya biblienne naturelle okobenga bongo Dr Gulin le bourgeois to koyamba ye awa na émission ya lelo. Et ça, c'est la séance photo après la commune. Et vous voyez qu'ils sont heureux, malgré l'annulation de leur mariage à l'état civil. Sinon, bon mariage et heureux mariage au couple. Ma sœur, écoutez-moi. Jamais appeler ton mari bébé. Mais un bébé, c'est un irresponsable. Bon, amène les bébés ici. Si tu ne vas pas voir les bébés courir dans tous les sens, mais c'est ce que tu veux que ton mari soit. Amen. Il est là, vous voyez. Ne donne plus l'argent à une femme quand elle vient chez toi. Ce n'est pas une prostituée. J'ai dit soit, ce n'est pas une prostituée. Non, pasteur, je ne suis... Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokoya mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu damokere mbote na bino bandeko balandi ya radio loko télévision longoni ya matondo ezonga mboka bino parce que bopesaka confiance na fidélité na programme Oyo Radio Lokole et pas wapi tozwaka makambo oyo ezali koleka na communauté na biso africaine généralement mingi ya biso bato oyo tolobaka lingala tozwi makambo wana totia yango likolo ya mesa to traiter yango na sima to ko discuter yango ensemble na bino na baka yango chaque fois makambo oyo tosolaka awa masolo oyo tobetaka awa oyo tosalaka analyse awa ezalaka parole d'évangile te. Cela ne veut dire que parole d'évangile, alléluia, amen, et ça, ainsi soit dit, ainsi soit-il. Ah oui, ça l'a gardé, on a été. Ah oui, ça l'a gardé, ceux qui t'ont bêté du solo, tu vois, bêté du solo, on a erreur. Mouto a pêché du solo, a coupé le solo à l'avantage, naïe. Osant a droit, ya kouya, couper sa droit de réponse. Papa fiston, le solo, on a, et ça l'a gardé, on a été, et ça l'a qui, boye. Tu coupes ça yo, espace pour nous expliquer. Car ce que ben abisso, n'a dengue à l'immémia, n'a dengue moko ya bagrimensté. Yaya soki mbali boso ta la biso to senga kana o s'abonner. S'abonner na chaîne Oyo, tu as besoin comme 55 000 membres. Alors, etikali ba tierce muke
tout n'a papa papa est-ce que au s'abonne déjà maman au s'abonne déjà yaya moi si collègue de service yaya parlez de vos camarades pour la émission oyo solo bandeko na yo ya église bandeko ba cousin tout na bango est-ce que vous avez radio le TV est-ce que oui papa Fiston Pelende peut-être oui bien été papa moko boye chaque jour le kakawana beta kama solo ba histoire vraie landaka yango tindela bandeko lien ba s'abonner pour la tout comme ébélé la communauté oyo boyebi que radio locale télévision ezali le seul programme la seule chaîne oyo papa na mamba fandaka bakoyoka ta insanité moko te bayoki histoire na suka nango bazwi mate ba tirer leçon na mate ya auto pesaka awate c'est que bien bo s'abonner pe na deuxième chaîne na biso Afrique Masolo TV soko aussi na Afrique Masolo TV okeyima moko na TikTok obeti kuna Fiston Pelende au monde biso kuna au follow biso comme il se doit. Merci alors eyenga lamu na kati mabota na bino tokosola makambo oyo ekwena Lubumbashi wa ntansi yaya. Oh. Mugiza makambo yaya. Bokili oyo na makambo yaya. Batu bakeko bala na mairie. Moi c'est mobile couple oyo ya brana ya église a message. Na ebite message bon de Branham n'est-ce pas? Baki ko bana epé à l'état kaka ndenge salaka na église soki kutu na église après ko balisa balobaka bo prouver biso ki boza mwasi na mobali bo pesa na bi poe et pesa maka l'église na biso ya batunyo surtout et bon na biso mbura matari parce que mariage kutu ya église et ça na okaka complaisance nde balobaka matalana parce que bible ebi mariage o ya voile wana te mariage la coutumier bobala na famille après na famille boye pas mbura matari à reconnaître bino et pas mbura matari nde balobaka bobala ni communauté de bien to ba bien séparé siko bandeko ya message ba ye boye biango mbura matari tanga balisaka batu basalaka ibele n'est-ce pas basalaka ibele ba couple ko ata 10 batu na batu ba tourna bango bandeko oya Branham ba ye ko bala na yaya officier à sali comme se doit à célébrer dans le mariage si vous voulez bien sûr ba la ti ba bag est-ce que oliko songa lokola molonga ni na yo kaka desa ya na ndimi boy yaya nasuka bo pesa na bi poe kaka ndesa la kawana bande ko ya Branham na ebité est-ce que bayoki soni na église message ba pegisaka bango ba pesa na bi poe te na ebité ezali hypocrisie to ngeni na ebité à moins que l'église Branham baboya bi point. Est-ce que ce mona couple basaka bi propriété atana moite atana butu sala marate pona ina mbura matari basali yangote bayeke balobi non c'est que mariage oyo ezali mariage ya lokuta kasi ya mboto développer yango kuna yaya tokoyambela bino nanu mwana mboka Patrice Lumumba to Patrice Lumumba pas Fiston Patrice Lumumba oyo akufa déjà te akufa te azali na famille na ye na famille te ezali ka simple coïncidence ndeko pe comme na ye Patrice Lumumba azali ndeko moko ya bakambi ya fondation moko na Kinshasa vous rappelez encore to la sarabino bébé moko boye ba lokota na Kinshasa bandeko ya orphelinat et save ba lokota bébé moko to la sarabino awa to tinda bébé wana pe moi quelque chose na cadre de la fondation radio lokole sika boye bébé wana akokisi 2 ans bébé wana yeyo bon bébé hein vous avez un bébé ça va bébé yewana donc bébé oyo asi akoli yango wana tolingi to yamba ndeko na biso Patrice Lumumba ya fondation oyo a expliqué biso bébé wana il se porte comment ndeko Patrice mbote na yo mbote papa lokole et voilà bébé tout le monde bébé au bébé na 2 mois to la saki a on a TV la radio lokole sika bébé akokisi 2 ans. Boni. Ok, ouais. Vous comprenez ce rapport, n'est-ce pas? Bonne situation à bébé, état de santé, état. Il y a orphelinat sur le canal rapidement. Ok, bébé, en tout cas pour les moments, ça bien, mais bébé a dérangé à Kabisotia pour sa désazaki, il y a pas problème. Pour Tazaki, il y a problème, il y a
ya croissance kotambola neza na héritage sur mon vidéo a déranger biso malade mais le quoi nzamba za bana nzamba bana bitokie atika biso te na muke to bande ko bunda de bomonye siko aza envie siko akoma bonne santé akoma kotele makomo ko boka ba pai moko tambola tozaki na maluku ko to lokota kai bon tokutaya ba problème tellement belé kuna mboka wana tokunda kina okunda kutu mwana moko mso abela pa kufaka nde ba de komo ko yoka epinza pasi tango yaki habiter place au bana baza dans l'insécurité vaut mieux so ko mona moi quelque chose lukesika moko bolongwa awa nde to ko longwa na maluku to komi na monga fula banda pe to a to sali déjà une semaine nde to longwe to za suko ana. Donc, Boza Sika Boye na Monga Fula. Voilà. Ndeko Patrice? Allô? Oui, allô. Boni ndeko oyo ma mise kufa kiye bambake libanga mise kufa asaka na bomoyi. Joël Azali a ota ipe ko bela makasi vraiment. Mais c'est quoi comme moi ça va mes santé zaika bien te. Bon, voilà, situation orpheline, la besoin de orphelinat. En tout cas, tu as un problème, il y a un loyer. Ce qui pense que, à terre, moi, na muki otomona na otomona nango, na muki ondeko, on n'a pas rejoint. Et ça m'a là, qui, moi, fin du mois, tu reçois moi quelque chose, tu bats ça loyer, et ça l'a bien parce que le loyer, tu as fouta, c'est à $500. $500. Donc, tu as fouta. $500 loyer. Mais $500 c'est pas du vin à boire, hein. Pourquoi vous en avez à $500? Mais vous allez au lobby, vous allez moins difficile, hein. C'est ça, de comment on dit que le baki a 300, biso tokocha 200. Donc il y a des mutations qui mais pas ça qu'on prie nzambe asa la ngolo to créer ba source ya production. Bon, est-ce que bana bazolia malamu, bazola na malamu? Toza la moko donc to pas couler le quoi couler en tout cas to so bundaka to na bike couler malam na buki lokuta boba bike lo boko moko so ko la longité en tout comme je me bats tout seul kolia vomezalaka ya mikakatano donc ezaka oye mona nde yango ba kolia donc c'est un peu ça d'abord les na mesure ezo mona. OK, mais comment ils ont ngana ba futanda comment ya kolia ezo mona na te dikamute pesa numéro no rapidement plus 243. Allez-y. Allô? 43 82. Oui. Allô, plus 243 82 37 991. Bandela rapidement. Plus 243 82 37 32 991. Voilà, merci beaucoup. C'était Patrice Lumumba, coordonnateur et représentant légal. Il y a orphelinat et savent Sikabe Bakombongo na Monga Fula, Ndeko Amote Amala, Moeko Sunga, Abengi na numéro là pour na Asunga, orphelinat et savent. Voilà. Merci beaucoup, Ndeko Patrick. Merci beaucoup, papa. Que Dieu vous bénisse. Voilà, tu as qui pour la Sabino, bébé, on va l'autre dans 2 mois, au moment que Biso a raté le collet, tu l'as évolution. Parce que bébé, on a 2 mois, tu l'as saki binoye, tu as Sabino yo, bébé a commis à 2 ans, mais difficulté, croissance, bébé qui a pas la base, mais si on va dire qu'au temps, au moins, on a 9 mois, il y a 2 ans déjà, bon, ça va, Dieu merci, il est encore en vie, mutamote un malamu, pour Bengi n'a pas Patrick pour la Kosunga, Nzambe a Kopambo la bino. Voilà. Autre chose à présent. To vendeli maman na likambu o esabi na Lubumbashi wa ntansi ya na esa kabino tambola na mokili o mona makambu soki le eloko na no mona te koloba te ke ezalaka te ya na Lubumbashi wa ntansi ya couple moko ya message na ote koloba ngone banzeli awa basambela na message bakei ko sambela na message na yete soki ba esa bango ke no na message kuna bipwepwezali mabe bon soki bipwepwezali mabe attends la fête na molili basala ka bipwepwete to condamner bango te mais soki ko balana na église to mona ka ba église ebele na yete ba sambela ka église o nzambe ndenge yezo wapi on ne sait pas pour na ko confirmer que oh moi si na yo na mo bayi na parce que ba to ebele ba pesa ka bipwepwe sans pour autant être officiel
okomona oh chéri na ye oh bakokuta ndenge kobatama bipoepozo pesama. Ils vont même plus loin. Mais tant que ce est commis officiel, bandimi yango, bokei ko balana parce que na otia ko bonne bandeli awa mariage la rabi balé. Coutumier, ils allaient pour la famille. Famille yebani balé, basengi banzunga papa, banzunga maman, ba veste à papa, quand on la ba soukali ba secret. Ba pesio moi la bango officiellement. Na simana bokei pa mbura matari pa l'état. Pour qu'on reconnaisse que monsieur tel na madame tel va faire ensemble ba balani soit communauté de biens soit ba bien séparés. Mais na éviter la comprendre rappel au côté ceux qui m'ont pas ça na mbongo moi ça na mbongo té communauté de biens ça a problème té ba communauté de biens mbangu ba bali té ba communauté de biens to ni biga ndenga ba mutu moko mais pour ne comme ceux qui moi ça na mbongo mo ba ça na mbongo té et comme communauté de biens té bien séparés ah. Voilà, je crois, le maman Yolanda Ali a expliqué ce point de la Randengo. Bande comme pas Mbura Matari, vous avez bien dans l'état sur la balisa, ma pesa ka jour moko, songolo, samedi. Ils sont auto beta et qui samedi. Et les qui les lokaka. Donc, émission au bout de la ngolobi, mais il y a hier, n'est-ce pas? Dans le Bumbashi. Ce qui est au bala, soit la mairie, soit la commune, vous avez bien un couple, ça la caille belé moulongo, n'est pas commissi. Et comme il tourne dans le officier à l'État, beaucoup mestre, ceux qui sont officiers à l'État, on va le sac à Sali Bakao sont très bien, Balatisiba comme il se doit. Balomesika boye pour confirmer que on a commis moi sinayo, asa moi sinayo, mbal nayo, moi bi point, na mis à l'État, mbura matana confirme que oui. Oyo na ye sikoyo fête au salama officiel fête comme officiel oyebi ke bango baboya na bango baboyi na bango babitete biso to sala pesa bipopote na miso bato oh mais bipopote est-ce que mariage ou bino c'est mariage ya solo to ya lokuta bipopote babitete ko sala bipopote oya film te ata de ce fils que geste bolamba on a que oh vous avez été déclaré mari et femme bango baboyi. Tant que boy wana, bokota la image. Et pessi-moi ta mort. Alors, ils n'ont pas seulement humilié officier à l'État, mais aussi l'État congolais. Parce que l'État congolais, j'avais suivi une femme qui disait, il y a un bourgmestre, tout ça officiel à Bali Sarabato. Mariage est la seule école où il peut s'arrêter brevet. Avant examen d'État, avant examen, avant de corriger. Tout le monde a dit, moutake formation, au sali formation et sili, na si ma pesi au brevet. Autant que sili, au sali examen d'État, ma pesi au brevet. Aucun gradué autant que pesi au brevet. Mais mariage, et ça là ka binoka so balani bosi brevet pas avant autre bota. Bosi brevet pas, ma pesi bino certificat avant bo bana makamunio surtout. Donc, la seule école où il va faire un brevet avant de faire surtout. Alors, le coup là, il faut s'embrasser dans la mission à l'État, dans la mission officielle à l'État. Alors, officiel à l'État, à tel pas non, c'est que le mariage, il y a le couta. Comment se fait-il que vous s'embrassez? Et tu te dis bien, on va jouer avec un développeur, on se dit développeur, on va compléter, on va faire un mot, on va terminer. Ce qui est soudé, et ça a été un développeur. Ce qui va annexer, mari et femme. Alors, officier de l'État, c'est que le mariage a le couta, la bénir en sous-souté. Et le mariage a été cancellé par l'État. L'État a cancellé le mariage d'Abango. A Bengali Bango dans la salle. Parce qu'on lui a humilié. A Télémion a représenté le chef de l'État à nos mariages. Boboy, comme ça, pour la Batou. Allez, à Bengali dans la salle. À Bengali dans la salle. Baousi Batou, Moussous, condition, couple, continuer. Son Yuana paix. Son invité, son ito, son ité. Babimi Libanda paix. Babali Kokanga photo, le passage du mariage. Rébité. Kobuya Kiwazaki Malamu, tout ça qui m'a bé. L'église Branham, message, bah pas ça rabi pour poter. N'a ça n'inga somme ya kosakanate. Total à moi, ndenge le kaki, n'a pas commentaire de combattier, na simabongo, tozonga. Bolanda.
Voici la deuxième vidéo du couple dont le bourgmestre a annulé leur mariage. Ça, c'est leur sortie de la commune. Et ça, c'est la séance photo après la commune. Et vous voyez qu'ils sont heureux malgré l'annulation de leur mariage à l'état civil. Sinon, bon mariage et heureux mariage au couple. Voilà. Tolandi, commentaire à battre dans le bio, tu vois, ils n'ont pas seulement humilié l'État congolais, et non seulement chef de l'État, non seulement officier immigrant, il y a l'État, même ma famille. Qu'est-ce qui a fait de si difficile? Ce sont mon avis dans l'image, parce que je réponds de mon papa, yamba ta maman, yamba oyo, baboyi. Na habité, est-ce que mariage à solo, tu as le kuta. Nga epesi ngai mutu ko soi, epesi ngai char de poule. Na habité makambo ekende ngenini, boye pena boye. Pour la kopesa bipoepoe. Moi si oya yo moko bali, boye pa mbura matari. Soki pe babala la communauté le bien. Soki pe va bien séparer. Soki ba pa kinda ke notre kopesa bipoepoe nga na habité. Église na pekisa ki to ngenini. Na habité epesi ngai passe somo. Na sangi maloba. Nazali awa na ba honorable bali awa tu ya mayele ba tu wasala analyse na radio loko télévision to ko pesa na parole et pas ya honorable papa Johnny Mabiala il est parti moto na Nzambe na ebita ko sabi sosoki ko pesa na bipoepoe ezali malamu to ezali mabe ngai pesa ngai mutu ko swa na ebité papa Johnny Mabiala mbote na yo lecture na yo na vidéo auto to sala boy ba to pas l'état balesi bango ba pesa bipoepoe ba boy. Allez, officiel l'État a Bengali Bango a annulé mariage Joanne. Lecture na Zainin. Papa Johnny Mabiala. Ah, bandeko bonsoir, nzambe ya mona biso. Na moni na ni vidéo wana vraiment esalinga motema pasi parce que tango boyokani bosala mariage, bokeli boso ya l'État, donc il faut bosala na botosi. Il faut bosala na botosi na makambo bango bakoyebisa bino. Kuna même si atatu lobi budget zango eloko moko normal te eloko moko nécessaire te parce que si va salir du mariage ou arriva mais encore mutu abanda ko bisabino bo s'embrassane aza mutu à l'état aza officier à l'état ça c'est ce qui le ko la bango wala kisaki déjà le moko la mise attente katina bango alors comment est-ce que mutu à l'état ko officialiser le ko lengwana. Il y a un comment on répéter bango bi awa c'est église te ce qui est la carte église ba ko benga moi si ba pesier conseil mais on est à l'église te on est à liboso aller donc il devait supporter ou accepter tout ce que l'état a pour bango dans la conforme na makambo bango basala donc officier wana en quelque sorte il représente le chef de l'état n'est-ce pas? Exact. Exact. Parce que l'État a appelé nous en l'État. C'est-à-dire l'État a se représenter chef de l'État. Ça. Donc, nous savons, bango peut-être, il y a moi si on a peut-être à mon avis on le connaît ça ba black ba game. Ah ba nilé ni nae, c'est-à-dire même à tasso ba ki wapi. Ceux qui si ba communiquer déjà ba officialiser ma mariage na bango te et ko sukaka na ndinga continuer. Et ceux qui vont reconnaître la religion mais il que l'État officialisé. Donc, l'État a annulé le mariage donc partout l'État a souscrit. Bien sûr, ceux qui sont dans Mboka Oyo, les gens qui sont sur la liste, la blacklist. Blacklist sont aucune place. Oh là là. Aucune place. Il faut que la blacklist. Mais est-ce que l'église n'invite bino ba chrétien bino ba Christou est-ce que ko pesa na bipoepoe ndengo wana ezali mabe na lobi boye même si ezali nécessaire te mais tant que ba lobi bo sala yango il faut bo respecter parce que bazala qui devant l'état bazala qui devant l'église te wana ezala qui l'état ce qui l'état loba ki bo pour nga ngibake boza mwasi na mobali alors boyambana efela basalango o soki ndandi makiboza mwasi na mobali bosumba ba fleur mi bale bo pesanga awa basala parce que zaki ba biloko ba geste oyo l'état aza ko confirmer que ce sont le marié
Donc maintenant tango bino bo boy moko boy ko sala yango, c'est-à-dire vous êtes disqualifié. Est-ce que baboy na volonté na bango to église ya Branham nde apesa bipopote message? Te mobali asalaki, mobali asimbaki mwasi, mais mwasi nde mutazaki na refi. Ezaki mwasi mutaboyaki. Donc c'est un peu ça. Ceux qui bino bolobi ke église ya Branham baboya makambo na bakenda siko na leta ko sani. Fa suka na ngoka pa na bango na Branham. Vraiment. Pour l'état aza par église te. Bible ezoloba ya kaisala pesa na kaisala. Ya nzambe pesa na nzambe. Donc tango kendeke pa kaisala, otosa mibeko ya kaisala. Même Seigneur azoloba, il faut que tosa ba konzi oyo bazali établi. Donc o bazali à l'état il faut tosa bango. So ba futam pa ko na. So ba bi avo fungula souci na yo kota boy yo sala ka ko bango balobi. Après, à la libre, ça laquelle vous allez la déranger. Attention qu'on foutit 10 bureaux, mais bureau moko foutit pe, vous allez la déranger, c'est comme ça. Donc moi c'est la sali erreur moko peut-être à Robert Merci beaucoup, honorable papa Johnny Mabiala. Mais moi ça me cœur. Bon, on suppose que na Branham va pas s'arabi propriété. Donc comme hypocrisie ton nengeni. Tu supposes peut-être parce que na Boutou va pas s'arabi propriété. Bato bala na rapona nini eza pona fetité na éviter wana bande pour expliquer est-ce que to bala na rapona fête non fête comme officiel n'est-ce pas, mais on suppose que vous avez y a message pour pas ça propriété, mais quand vous priez nous sommes des chrétiens et l'obité que coutume ezali et bon coutume ça soko balimo seka dernièrement hôtel batenga image soko balimo seka il faut bazubino batie wana donc batie dra ya pembe. Donc fête et salama ba famille ba ali komona batala soki bokomona matanga moko ya rouge robima wana donc wana o salama te soki obangi bi poe et bon oza soko muta message na niveau wana o salama te na éviter ça c'est ridicule avant la passe baloba pa bande comme susu na sabino lisolomo wa mukie biso to na ko kola to zaki ba servant ba colite na église boko songo na otanga ko poser sebo sino to ba ko pa pamba to kotinga servante au servir kembo li to bini kembo moi c'est à côté mo bala kotra za wana bébé dans l'église catholique mais c'est normal sango pe à côté est normal so ka sisi omeli côté ya sango na catholique ba ngo omeli so ki omeli sili ale sango so kwa kiti to biso servante yo to yena ba bagi to ba mbutu sango ba ni ko bénir mariage. Ça va bénir mariage. Avant ça, mobali wana ki mwana poto, Jika, la France. Atika ki mwasi, atika mwasi ça fait 10 ans. Mwasi loko la atika ko tonde ba ki sasa ezali mboka otika mwasi te, mwasi akoba ko zunguluke. Ko zunguluke, est-ce que komi mwasi ba akoba ko déconner. Bande ko bengiye mwasi non awa to déconner. Mwasi non boy, yepe loko la linga ki mwasi na ba no ngaka ka mwasi nanga. Yo ka mwasi na ça va aïe ba petit ba pesi mbongo nyo surtout ba sali na barrage coutumier ba kei pa mbura batali civil ba sali yango siko l'état le la mariage ya église alors à complaisance ba mona matala na quoi bo balani mama ya mobali ya bisumbali mwana ngai osho bali nyo surtout a to na misu ya nzambe mwasi mwana oya mwasi na mwana za malamu te ako compliqué yo na poto na note yo kakawana basi ba benga na mbali na ndako basi bazaka mbilinga na boyi ne kozanga yo ngana on sepela te mareste ko ba pour ça de mariage tout kanisa malam wana bisto yebaki yango te bien sûr sango pa te et comme ta robal ça bala boy na ebisi yo sango alobi tanga ba bag ngamo ko présent na bag na sim bag tout sim bag boy allez ba sim bal so bag mobali mtabandaka te azwi bag allez ndeko kingani olingi ko kamata ndeko kingani lokola mwasi na yo ti liwana lwaka wana sango atuni parce que ils différent la église de réveil ça va no lobuma loba yo moko mais et pas ba catholique ça va loba yo moko te okola na maloba oyo sango lobaka sango ko tuna yo monsieur kingandi olingi ko kamata Madame Kingandi
lokola moi sinayo pour les meilleurs et pour les pires ti liwe séparé bino yo so niveau bi nandimi wa ba boko l'église siko yanke wana ta telemi wana ba tuniye zo bagi zo allez ça les boka moi c'est até asimi siko boy ba tuniye papa kingani olingi okamata mama oyo lokola moi sinayo molonga na yo pour les meilleurs pour les pires nie mbara lo baté boyebine ba basala kat nie oh sango abandeli mese kingandi olingi okamata mademoiselle kingandi lokola molonga na yo pour le meilleur et pour le pire antil liwa e kabonabino ndeko wana nie yo kasko église ba mirimiri sango abandeli pour la 3e fois olingi okamata mademoiselle kingandi lokola mwasi na yo pour le meilleur et pour le pire mobala na abi na boy tango kaka lobi na boy sango azu akangi misel babenga yango misel livre oyo basela mix mes wana misel akangi yango azomselinga bag bakamuto akangi ale sango amati likolo atekuna mokonzi ya na labino mais c'est continuer fi wana termina fall na ye kambaki a piqué crise ba même à l'hôpital mais c'est continuer normalement mais c'est continuer donc pour se marier et ça il faut me voir là très bien pour ma béate tala sikabo quelle humiliation on a pas seulement humilié Mokondi Mboka non seulement la nation congolaise mais na ba famille quelle humiliation habité il consiste ton nini tala kunseki tala kumamba mama yolanda balengo la télévision yozali mama est-ce que ezali normal bokei pa mbula pataki ko balana babali sibino bali bobes na bisou bi point boboya la mission à l'état yo moni yango ndenge ni mama yolanda. Bonsoir, Radio Locale Télévision, Matin Santé, ça bien tenu, je pas de choix. Bonsoir, la bande de copains, tous les abonnés na panel, la bande de copains surtout, balandignon surtout, il y a Radio Locale Télévision. Na okipa sipe mawa, na analyse oyo vraiment éclaircir biso kitoko vraiment makasi. Na landa ki émission wana mais loko santé ça bien tenu, tiraki na kote ki pena makasi te na za na ngo batindela kingai. J'avais pas vraiment compris, mais explication au les mariages, c'est une institution divine. L'homme quittera et s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. Aussi longtemps, les deux couples, moi, sina mobali, se décida qui bakende officialiser mariage na bango devant l'état na éviter soki basa tandaki na nini parce que ngana za ko se rappeler même devant la famille soki boko pesa dot je crois ba famille peut exigera moi sina mobali ba pesa na bis o ngana yebi parce que biso stoleka déjà na ba moment wana basenga rapenda moi si au médecin mobali na yo bière mobali pour médecin moi si no bière bo pesa ni pe 10 mais malgré que famille yebi que moi na biso to pesa na mutu boy mais ce que tant yo OK libala na yo peut-être ça na sécuriser na maboko ya l'état c'est-à-dire tant ngana ni boso l'état il faut na respecter l'état oyoyo azola kisanga ba droit nanga parce que na kata respect ezala ba droit oyo biso no surtout tout ça na kata mariage to ba bénéficiaire nango mobali ou mwasi mariage civil ezala mariage oyo et sécurisaka l'homme et la femme donc je suis obligé ya ko respecter ko pesa na bisi c'est quoi yango moninga na loba binzambi o nyonso ya tokanga ba bagage tokanga ba bagage na binzambi tozonga na catholique biso nyonso binzambi oyo ba église oyo eli biso ba makambe belé tito eko se retrouver ma guerre moi ça Yesu tokolala tolamuki mbanda Yesu abimi tokolala tolamuki donc toujours des problèmes
oyo topesanaka bizu oyo topesanaka na mariage civil est-ce que eleki babizu oyo topesamaka mpo bana babotama est-ce que eleki yango wana ezalaka juste et simple pour confirmer que oyo mibale baza bacouple mari et femme ezalaka même pas de seconde même pas seconde et dépendre na bato ndenge bosala mais soki olingi ke barespect na yo peut-être oza moto asoni osala eloko moka ya moke oyo ekoconfirme l'état azopambola bino ke oui c'est vrai baza mwasi na mobali siko akendeki na l'état pour humilier l'état congolais ntango biloko boye ekoma gouvernement l'état congolais baosala mosala bien te oyo eza konéglige l'état congolais eza kosakana l'état congolais même kosakana officiel bande kopambola mariage wana eza kitoko te likambo nyonso moko c'est l'église ti boyeki na l'état congolais bon fallait bozela na autorisation ya bizu na église na bino ou bien fallait bosukelaka na église na bino lokola bopesanaka bizu te bana bobotaka bautaka likolo bakitaka wana eza hypocrisie ye moko nzambe arekomanda biso na se ya mokili oyo tomultiplie siko tokomultiplie yango ndenge nini ye moko nzambe kobalana na miso ya nzambe kobalana na miso ya leta eza ekobo te nzambe kuta bana kuta baobotama na fornication nzambe osala bango grâce baobima bato bazobima bato ebosiko yo oye na voie normale devant l'état oyo bible elobi devant nzambe oyo bible elobi siko okoyokela yango soni nani ça c'est l'hypocrisie congolais nous sommes des hypocrites bato abongo nde bato baekobo bato magoda makasi nde bato bahypocrite ya modèle wana je ne suis pas d'accord na émission oh vraiment en tout cas nayebi te so baza baétranger ou bien baza bacongolais peut-être baza baétranger bazonga Rwanda. Merci beaucoup Maman Yolande Balengo à télévision na intervention na yo to pesi baloba et pas ya mon ami personnel le commandant congolais Anderson de Djobour. Commandant, bonsoir. Voilà, bonsoir honorable président, bonsoir Papa Johnny Moutranzambe, bonsoir Maman Yolande, Maman Yoyo. Vraiment, honorable président, Maman Kambu Oyo, chance parce que Maman Yolande n'a qu'un bango déjà l'icolo, Papa Johnny a parlé du bango, on a déjà pour la peinture, na bango basi balobaki. En fait, na Congo ezalinine. Oui, c'est la première fois que je vais faire ça Congo. Na biso ba yoto vivant sera Mobutu, vous allez vous rappeler que ba kangaka ba église ba témoin de Jéhovah. Ba même pratique oyo. Bon que na glace boy salut au drapeau, ba na ba témoin de Jéhovah ba linga participer te. Nini o côté mais la salut au drapeau ezali ko adorer so guide pays so nini donc bazui yango kana ndenge Maman Yolande na lobiawa binzambi oyo donc bazui ba bongoli yango salut au drapeau de comme le roi eloko moko boye lisumu moko boye oyo bango ba témoin de Jéhovah ba kosala te. Alors mbano ko elaka bango bakanga église na pendant beaucoup d'années hein. Église na ba sangana sous officiellement ba ko batama na bandako ba frère na bango bazokota na kinchweki po basambela. Nyonso wana nini matoyi mangongi na esiko esengebela miti. Tuyena ba couple oyo ya liboso soki bayi ki na église na bango ba permettre bango pesa na bisou en public, il devait saisir l'autorité de l'État avant pour ça la scandale oui c'est que non biso te ko officialiser mariage na biso mais biso et pas na biso ça la raté comme ça officiel azala déjà préparé quand on commence la place na bino ayebi ngani na robeta ngo dada boleki mais tala couple oyo ya mwasi na mobali bazanga soni baye baboyi ko pesa na bizu na miso bato oubliant que o baye wana baye ko officialiser ekobo balonga na compte ya ekobo baba na kosala yango na ndenge moko officiel baye bi yango te ba préférer ba benga na bango soki bolandi bien bokoyoka parler bato bavanda wana eza bato bazomela bango hein oui ta bazo bi bato bazomela bango parce que bozo bayina biso ki bosantu moko place yo senga te Adam na F balera mbuma na jardin etali makamano etali na mobiso te so bino boya bo pesa na bizu na miso bato baye bayango parce que ndenge za wana eza ba mariage muso za Jacob
mwasi ya mutu boye na mobali moko boye bote na za besoin mukanda bien o milanga mwasi na kita bozwa ye bon soko tine déjà ba solo momi na yo basa na mariage officiel pour ya ou bien yo kozwa mukanda na yebi ko pote ko kozala ba niveau ni bobo pesa na biso mais vous pensez na biso c'est fini vous passez étape pour aller sur boye ozwa mukanda bosi mukanda boye na bino boye bonse bikanda na bino na poto que boko na ba niveau boye oyo bo pesa na biso boko mi kilo moi ça comme le rôle aza hypnotisé mobali koto ya comme le rôle soki nini na habité on est bango biso tozomona bango na bilamba o ala ti voile o ala ti veste bango bale bazomona na bulumbu nous pouvons dire ça comme ça bango bale bazomona na bulumbu siko bazomona so ba tutani nzoto na miso ba to bazomona bango bulumbu nde bango et ça le scandale. Parce qu'avec vos habits là, si vous pouvez bisous, attends, vous s'embrasser pendant 5 minutes, ça va nous faire quoi? Ça va faire officiel, il y a l'État tellement gars et vous changez n'est pas ni comme vous sénégalais ou bien bateau vous allez à Salouane. Donc voilà comment un couple, bazali un couple comme ça tabou et c'est quoi c'est un tabouté. Mais comment on est là, on dirait bisous pour exagérer la macamunios. Dans notre place on peut ça bisous pour les cancela, pour exagérer, pour sang, qui vont zamber na habiter. Éviter, je comprends maintenant pourquoi ça va couple mon sous nansela bo mona moi jamais mona bata mona nansela moko ezaka o azali boso o azana sima ou bien moi si ndali boso moi dana sima baza mi panzi au côté donc pour bata mona longo mettre les solo moi liboko na lipeka ko na mama yola na papa rien ezaka o nanga mona ba couple ngo bangoye tala isika o wapi ezaka o senga na mama midi à 14h te beaucoup mais ça va comme grave place et aussi en route té ba on va quand même na ba so ba pesa na bisu wana ezala bato bazana kata salle ezala bato on officiel ya l'état wana elinga sa bon et le moté alors boye so bo mi comme soki Adam ou soki Eve soki ngene ni nebite so ba Santo Maria na ba Santo Paulo na ebite bato baza bato ngene et puis ba bibi pour mala cheli boko na poche za ko baka die merci à congolais déjà bana di boma mama le baso meli bango nan pendant ça ngi bosela ba bêtise couple moi soni couple mo bo ya na ebike na église na bo fin ça na église na pamba place ko to okreche église to okreche bino vraiment bande ko bolimbisa bato ba betisa mabako bato mo bo ba ngako komisa donc ki bo santo annexé o to za pour ça na ngote. Merci beaucoup. Merci beaucoup na intervention ya kitoko papa na biso na maman basali. Je dirais ceci pour conclure, on ne refuse pas et koza la ndenge église na bino okoza pota mutu ozaka la soni soki omonika yeba yango soko ke mariage coutumier civil et pas ya mbulamatali basenga ka bipwepwe soki omonike bipwepwe okopesa te to église epekisa to bozana na carême so bosoki na jeune soki nini yebisa mbulamatali bien avant officiel l'état que no biso tokopesa na biso bipwepwe te ata balobi bipwepwe so bobi bipwepwe pona koyamba mwasi na yo boyambandi kaka agi ya mulai esa desa bipwepwe n'est-ce pas? Mais oh ya koboya dengwana ezali humiliation non seulement ya état congolais mais aussi ya ma famille. Voilà, c'était un peu ça pour la élément olungo ba ça papa Johnny. D'accord, nazana eloko ko bakisate. Voilà. Zambia pambula biso. Bon, ba oyo ba yoki ba yoka parce que n'est pas l'état ezalaka masiki, n'est pas l'état ezalaka respect. Donc bato kopesa ngo conseil ezaka église. Mais pas l'état, pas des conseils, vous allez accepter ou bango bakoyebisa bino. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Sikaboye. Et le mariage n'a pas été célébré, donc et comme danger pour nous aller awa, soki mbula matari asia boy a tibatie na computer avec blacklist donc beaucoup comme ça sous mariage té donc wana etikali sikoyo mariage kaka ya famille, mariage coutumier na peut-être mariage religieux soki rosala. Parce que mariage coutumier na ya église, ça ne sécurise personne. Ça ne sécurise personne parce que l'État, ok par l'État, sécurité entre tous les deux parties. Ceux qui me regardent qui 50% communauté de biens, l'État a quoi de partager binosika, l'État est binoté, pour ça, on a commis danger. On a été à battre sous on te l'a quitté. Tolobi, voilà.
Autre chose à présent, Yambo, to sili ça, la sakibino, to koyamba bongo, en fait, docteur Guylain Les Bourgeois, Nzambe à l'Oposo, en principe, il a fallu qu'il y ait un awa, mais faute de, il y a voyage ici Kazali, il y a audio, il y a explication, il y a copie ça biso, namokolo yalelo, en ce qui concerne comment entretenir notre peau. Docteur Guylain Les Bourgeois, Azali Bongo, dermatologue, Azali Munganga Yaloposo. Le kola, tout ça la kanaba dentiste, tout ça la kanaba munganga ya lisu, ya zolo, ya minu, il y a poso, le poso, même un dermatologue. Il y a un musala oyo, docteur Guylain Les Bourgeois, à Salaka. So musala banduta, bouton et longi. Ozali na bandut opakola trop tube belé baby ça et longi masque de vieillesse pratiquement donc nous surtout wana olingi bibiel naturel pour la kitoko sembe il faut consulter bongo docteur Guylain Le Bourgeois. Alors dabi sona bino elongo tokoyo kalelo docteur Guylain Le Bourgeois a bombé soni pour mokola le tour là docteur Guylain Les Bourgeois. Suivons ensemble. Désormais, maman, papa, Bobanda Rolanda, docteur Guylain Les Bourgeois, na Radio Locole, tous les mercredis, na dimanche, na la Radio Locole. On a matéa, il y a maladie à l'Oposo, maladie de la peau, toutes sortes, il y a maladie à l'Oposo. Ngai docteur Guylain Les Bourgeois, ngai docteur Guylain Les Bourgeois nazali dermatologue esthéticien babenga nga Nzamba Loposo. En tout cas papa maman o nyonso azo souffrir ba problème maladie de la peau bo contacter docteur Guylain Les Bourgeois. Ata banduta wana ekati lokola terrasse. Ata ba bouton wana ekomo bimisa ba pi. Ata ekomo sala mafina. Ata ba kiné wana etondi elongi mobimba ba bouton. Bon contacter docteur Guylain Les Bourgeois et aussi là nango. Docteur Guylain Les Bourgeois Nzamba Loposo, nazana 24 ans d'expérience, nazolanda 25 ans. Ya on a ça l'appel nangana bateau tout bazana problème maladie de la peau. Boya ba solution ezali. Voilà, là nous continuons à suivre docteur Guylain Le Bourgeois Nzambe à l'Oposo. Et pas wapi azokota les sabiso mambi à l'Oposo. Mais ils ont la sans inconvénient. Ça doit être la propre uniforme. Bah au quotidien erreur bo bangate docteur Guylain Les Bourgeois azali. Bo contacter ngai docteur Guylain Les Bourgeois na 00243 85 46 86 411. 00243 85 46 86 411. Na bandeli 00243 85 46 86 411 Borozala décité. Atando tawana e kati yo banana matama tina mokongo tina se tina matambi tina mipende et pas docteur Guylain Le Bourgeois na robeta ngodada e kosea nango. Docteur Guylain Le Bourgeois naza 25 ans déjà yango nazolanda de carrière, naza na 24 ans déjà, nazo kene 25 ans de carrière. Dans une expérience à traitement, il y a maladie de la peau. Mais ils ont la maladie de la peau. Il y a un autre la bino. Hydroquinone, premièrement, nous maman, papa, papa, et puis ça veste précoce. Otobenga kimubangé, yambangu. Vous avez un âge à 30 ans, vous avez un âge à 40 ans, vous avez un âge à 25 ans. Comme le gars maman na tata ya 3e âge pour na hydroquinone et que nous ça la poche na c'est un miche na ba cerne na yo et ko créer le ba poche et ko kata yo banduta o ko plage sauté o la ta culotte te shifté pour que na plage o la ta donité ba maman pour la tata doni o son pepe o la ta yangote yango moni na to ko telemela etangi mutalite contre hydroquinone bokeba keba na choko ya pambala bokeba na ba injectable bokeba na ba produit toxique. Docteur Guylain Le Bourgeois na pesa kapembe ya naturel sans risque. Ça dit thé banane, thé métis, olingo tela na yo. Mais ils ont la sans inconvénient.
Ça veut dire que la propre uniforme qui est à la tête, tâche à la tête, nous sommes contactez docteur Guilherme Le Bourgeois, na peso makampo na mukolo makambo. Etangi nzamba lo poso. Hôtel sans uniforme. Donc hôtel uniforme, hôtel sans tâche, sans nota. Ce que pour nous garder pour son ayo, aux ala naturel, aux ala moun no yangolo bien wana propre wana structuré, aux ala teint clair, kaka ya sans choko ya bien wana contacter docteur Guilherme Le Bourgeois. On a contacté docteur Guilherme Le Bourgeois. Ok, bana maman nganga batata nganga, o batoni toni na internet oyo, bazaba des formations té, bazaba des carrières té, bazali ba charlatan et belé, bazaba commerçant, ba yebi pour sauter, ba yebi na bango pour sauter, ba yebi pe mafuta té. Ça veut dire docteur Guilherme Le Bourgeois étant que dermatologue esthéticien. Na yebi dermatologie très bien, na tangi le poso na yoko le poso. Yango moni nazo sa rappel, ba o bazana eczéma. Ba o bazana ba ma palata, ba rougette, ba o bazana ba tampon. Ezana début soit comme équito ben cancer de peau. Ba o bazana ba bouton ba kiné, bo contacter docteur Guilherme Le Bourgeois. Bo rozwa penda ba temo ko ya bien propre. Et puis, il bouton rozalate, tache rozalate, tampon rozalate. Dans 2 semaines, il n'y a pas en tout cas changement. Bon, contactez à 00243 85 46 86 411. Bon, contactez à 00243 85 46 86 411. Nazaka raté pour nous retraiter le poso, na ape pour la problème à taille. Il y a un moment où nous avons conseillé, oyo, pour que ça la BBM wana. Ce qui est raté, c'est bomaka. Alors, au lieu que nous avons risque belé, ou même ça va m'en belé, docteur Guilherme Le Bourgeois, na repé ça yo makambo, senti bassin penza fesse, taille basse bien, mataku penza ya malonga wana, fongoli penza bassin na yo, et vandi. Voit meki akangami. Alors, on peut se présenter taille bien, sans risque. Oh, toi, on a problème à taille, à bengangai. Oh, personne obèse, à obésité, 200 kilos, 150 kilos. Bobenga docteur Guilherme Le Bourgeois. En tout cas, Bokoza taille n'a pas bien relax. Bokoza la pédale très bien, et puis taille moko ya propre acoustique, ya propre wana. Ça dit, à m'écrissement moko ya bien naturellement, les boumoué rozalate, en tout cas, rozalate ya bien, au repère bapouana na yo. O pa moni kazana pose ya rotombo ya rotele misatolo na ye. Eza la penda sexy, nastro ya bien, tolo se rajeunir, raison à la mutuna na mélicité. Bon contacter docteur Guilherme Le Bourgeois, ba traitement les alliés en tout cas, tolo na yo, poitrine na yo, bassin na yo penza, et ko vanda, et tondi, et comme penza nastro. Ope, a monique, azana pose ya ko casser ventre na ye, a benga, ba casser tout ya ventre wana ezali. Alors, docteur Guilherme Le Bourgeois va traiter mes accomplis, même souki. Même aux gens pose souki na ekola, contacter biso. Ata ba biso qui na ekola raté. Ata ekatanaka docteur Guilherme Le Bourgeois va produire ezali pour na ba traitement ya ba cheveux wana, ya ba souki wana, ba cheveux malades. Alors, cancer de peau. Ata ba bi tampon wana, yo ba pesa o kombo. Ba tache wana si la raté, ba cicatrice wana si la raté. Yo mi si la raté, ba picotement, ba démangeaison. Ndoto comme wa léopard, kwanza. Bon contacter docteur Guilherme Le Bourgeois, ba rougette, eczéma, nyos to ba loto. Docteur Guilherme Le Bourgeois, ezali boulot nanga, eza musala nangai. Bon contacter ngana 00243 85 411 00243 85 46 86 411 00243 85 46 86 411 00243 85 46 86 411.
Docteur Guinée le Bourgeois. Désormais, vous l'avez à la radio Locolé, mercredi, chaque mercredi, et puis chaque dimanche. Mercredi, dimanche, dans la semaine, mon deux fois, les gars, à la radio Locolé. Bateau, nous sommes à la radio Locolé, baza de cité, banda Docteur Guinée le Bourgeois, azo de cas, naba émission à la radio Locolé, ba auto bazo contacter nga bazo bika. Ba opinions tout. Bazotinda bambongo na bango bakoli ezokomela bango ata koli moko eza ya kobunga te ezokomela bango. En tout cas côté wana toza organisé 5 sur 5 toumeli na radio Locolé bato bele bazobika mais loko na rappeler bino boti kopesa nga misala ebele botika kopesa nga misala ebele po biso ba dermatologue vrai toza mingi te. Ming bateau internet wana les charlatans, les commerçants, les docteurs, les dermatologues, les arabes sont mingité, puisque les cas au na portugais, les cas au na français, les cas est commis et belé. Ils ont comme belé puisque les bateaux pas pour la mingi ba produits toxiques, les autres besoin de tout na bango charge de coronavirus que docteur na baby par-ci par-là tout presque ça robeba. Ba maman belé, ba papa belé, ba za robeba surtout ba maman. Na kati ya ba faux de terre na kati na bilongo na bango e bata mingi na se ba faux de terre wana ba kombo umbo ba faux de terre bo contacter docteur Guinée Bourgeois ba faux de terre wana bo ko chango souté au commando libre tâche mekei donc ya on a ça l'appel nazo rappeler na bato tozo beta Locolé na radio Locolé tozo rappeler na bato nyoso baza ba Luvamba no amona baby ko ka sonité contenté docteur Guinée de Bourgeois na obiksayo na bandeli olingi teme tissé te banane olingoza roi mechola olingoza na munda ngolo ya propre ya naturel ya chocoté contenté docteur Guinée de Bourgeois aux de cité. Merci botikali malamu bo contacta ngai bo landaka ngai na ba émission na nga mercredi vendredi na radio Locolé. Merci. Tokote na bino mercredi la semaine prochaine. Merci. Merci beaucoup, mesdames et messieurs. C'est par ici que nous bouclons cette émission. On se retrouve next time avec un autre numéro de l'émission Radio Locolé Masolo sur votre chaîne Radio Locolé TV. D'ici là, portez-vous bien. Santé de fer à tous. Hein. Chap chap. Et tchara. Et tchara. mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epa na yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro yangu dans mon cœur tu occuperas toujours la première place.